Africa Vision on Betty the Sky, London City. Omer Yebesi, Yoka Nege Bana Bazali Kozela, émission Oyoya. Africa Vision, émission Yabana Yaboka. Africa Vision, Olanaka information Yakadiaboka. Na mosika na pembeni tozali ndeko yoka yo. Na ba TV internet tozali pe kotala ye. Message na yo etambolaka bipai na bipai. Omere Yembese na kozela pe na mona émission oyo ya Africa Vision. Vision émission ya bana ya mboka ya bana Congo. Africa Vision. Africa information ya Kadiaboka. Culturelle, politique, éducation, la musique, religion, santé, publicité, ma conseil, pena sport. Makambo nyonso elekaka c'est na Africa Vision. Ozui otiki ezali ya nani ya Nzambe. Africa Vision. Vision émission ya bana ya mboka. Émission de aboyenga o. Africa Vision. Golgotha. Information ya Kadiaboka. Didier Kalo. Téléspectateurs, ballon de mission Africa Vision Beauté, Bissika Bozali, partout dans le monde. Namoni, Batou Nyonso, Bazan inquiétude. De éviter pourquoi Africa Vision, ça fait 2 mois. L'émission, c'est que les gars sauté. Tous en un moment d'élection. Dans balobi, tu as une élection. Dans ce balobi, tu as une élection le 23 décembre. Bomoni, tango, baponaki, candidat unique opposition. Bata majorité, balobi. Bakanisa adversaire azalaki makasi nzokande adversaire azakine ya pété batutu babandi kopesa ba commentaire na bango basu balobi Fayulu Barthe aza na base te bapona candidat unique batutu balobaki yango mais tango Barthe kiti na Kinshasa bomoni ba plein territoire ba plein te ba fulo ezosalama na Kinshasa partout au tambola kaka plein na plein foule na foule base à Martin zane de population papa sou balobi baza na base mais Martin zaki na base te mais base na ezali de population mutezolanda baza na base à makasi nango tozo bino mo bozolanda ba événement ndenge Martin zo tambola donc soki penza élection et salami na ndenge sengeli neti na poto président na biso kozela Martin. Candidat vraiment pété, va présenter qui l'opposition. Mais candidat pété, ce que Babandiko Tungisaye, à matin avion, à matate, à Salaboye, le côté, candidat pété. Mais na pété, on a la guise, c'était à qui pété, à la guise de ma grâce, de Rosaganate. Il y a un même majorité présidentielle, Bakomiko Banga Martin. Papa, place toi au Kende. Talagaka. Na chaise d'abord na Kivu na Kisangani azui batu nyonso Kisangani ya Kivu tout na Sima Martin mbongo te tricot te toko voter nani Martin on eza idéologie ya population po pasi eza makasi pa mingi bazo kanisa que Kinshasa eza kitoko mais fana na Kinshasa umela na Kinshasa oyeba population ndenge bazo souffrir. Donc Africa Vision tozongi bako sepeli mingi na ba nyonso bakomela kibiso nyonso ba na souci Africa Vision mais to remercier Karabino to lobi en tout cas na ba lettre na ba communication nyonso bosalaki to sepelaki mingi na yango to lobi merci mingi. Merci mingi peut-être ozoloba événement monene ezali ko salama le 19 janvier. Anniversaire ya munene ya sœur nabiso ndeko nabiso mwasi kitoko ya pembe Monique Mikombe azo fêté 40e anniversaire naye et ko salama na salle ya Papa Kass donc
on a une invitation Sokayebi Monique Mikombe ameka contacter parce que balobi moi si kitoko pembe moi si a pembe nzoto ya ba mannequin Africa Vision c'est comment moki peto sanité Miki Kalenda Nzambe ya ba mama moi si kitoko na Croydon Nzambe ba mama Miki Kalenda. Donc Africa Vision pour Sanébinote. Donc bino ozomona toza pe na tantine José Kimwanga na côté. Donc tout ça na mingité. Et tout ça na janvier, le 19 janvier en tout cas ko zangate parce que Monique Mikombe a lobby feti na ye. Ah moi c'est pembe. Donc abima ba tutu bala ta pembe pa ye baza muto a pembe. Na système ka bino boyebi. Africa Vision on Betty the Sky, London City. Oh bien yebesi. Yoka ndenge bana bazali kozela. Émission oyo ya Africa Vision. Émission ya bana ya mboka. Africa Vision. Na mosika na pembeni tozali nde koyoka yo na ba TV internet tozali pe kotala ye message na yo etambolaka bipai na bipai omere yembese na kozela pe na mona émission oyo ya Africa Vision Vision ya bana ya mboka ya bana Congo culturelle, politique, éducation, la musique, religion, santé, publicité, conseil, pena sport. Makambo nyonso elekaka se na Africa Vision. Ozi otiki ezali ya nani ya Nzambe. Africa Vision. Vision. Émission ya bana ya mboka. Émission de aboyeka o. Africa Vision. Golgotha. Information ya Kadiamboka. Didier Kalo. Bah, téléspectateurs, pendant des émissions et Africa Vision partout dans le monde, surtout à Londres, ndenge bomesana Hollanda émission na biso. Lelo tozali na ndaku ya mosali ya Nzambe munene na kombo ya Walesa. Pa mingi ba mitunaka. Tozali na Angleterre, tozali na Paris, bonsoir balingo yeba Walesa za nani. Grâce ya Nzambe que lelo Mosala Nzambe andimi ayamba biso na kati ya ndako na ye. Walesa sangozo panzana partout dans le monde. Walesa sala ba miracle. Walesa zo salisa bato. Walesa zo kaba bambongo. Walesa zo pesa bandako. Alors Africa Vision ya Omer Yembesi to sala ki nyonso to kutana ne pa to yeba pe mozindo na secret ya ministère nezaranini. Mbote papa. Mbote mtu na Nzambe zama pambola na sepeli na kazi. Merci en tout cas na sepeli mingi na ndenge oyambi Africa Vision et Omer Yembesi na ndako na yo. Ah merci. Toza vraiment na première a na liberté ba o bayebi première bayebi toza vraiment na funa. Toningi koyeba. D'abord toningi koyeba kombo na yo. Vrai kombo na yo. Comment on les allait Kabundi Walesa. Donc on les a Walesa les allait Kolobake Yanzambe. Kabundi Yanzambe. Mais ça comme on a mandé qui n'a moté. Donc Walesa les allait Lesa et ça na Kiluba ya Lolo. Kiluba Lolo Kolobaka Lesa Nzambe. Donc ayo ko aussi on menga tant on a mandé ko sambela Kabundi Walesa. On est quoi après pour l'accès yo. Mais comme on a les allait Kabundi Claude. Kabundi Claude de Komonanga Claude Kabundi. Claude Kabundi. Mais dans mon côté dans le ministère, malheureusement pour le mot Claude Kabundi. Et l'ongwa il y a mon consamble contre ça là qui est l'ongwa donc na banda qui ko yemba na ko expliquer moi après na banda qui ko yemba tango na umeli na makamazambe na ponsambe na ko expliquer yo nde ko sala que na banda yemba na zaka instrument na ngamso na banda ko yemba. Et dans la bande koyemba na bande koloba mingi lesa mukatampe lesa wami lesa donc nazolo banzambe
na instrument na traditionnel donc yango nde baya kopesanga kabundi ou alesa donc zomona ndenge bapesaka ata professeur ya mathématique aza na eloko moko aprononçaka chaque fois ata ya anglais tanga biloko tangaki okomona bosurnomme ye na eloko na ye abanda kotanga mingi wana donc bato bapesanga nkombo kabundi ou alesa ezaka nkombo yeka boye pa ekangi ngai libela donc ezaki dans les plans de Dieu donc tikali libela jusqu'à présent donc c'est ça kabundi ou alesa mais ndenge nino banda ministère na yo bon bref nakoyebisa yo que ngai comme tout le monde n'avait pas dans Zambité mais ça dit que en 1982 avant à Kinshasa na matete na quartier Anunga donc numéro 17 bateau qui nous retourne dans quartier Anunga numéro 17 na kendeki na de kona biso ezaki pa de kona nga moi tata moi sinanga mwana na ya mobali bando ko bela mutu ezo sala pasi et c'est que toke na mwana wana zakineti grand frère na ba âge na bima donc na matete au fond là na bima toke po ba bondela pona e wana ngana ibaki na Zambité tant to komi po ba bondela na moni bato wana bande pa bima wana bango nyonso bande ko s'intéresser bananga orke ngana yaki to yaki kutika malade wana ba komi ko za musala Nzambe muto aza musala Nzambe o bazo sambela bazo ko toke boza musala Nzambe orke ngai zero na miyebi na ngata le ko mokote le roi des années 1982 donc ba pesinga ba pson moko boye pona kende ko sambela po ba mbas banda ko sambela mingi na ba pson pesinga ba pson wana et wana ko transférer na difficulté ya bambongo na zo ba problème na niveau ya bambongo na fanda ikandi wana et puis tanga na kei na bandiko ko sambela na zo sambela ba pson wana kaka na butu wana na yoka atmosphère moko bizarre na zoto neti ndenge bizaka puissance sainte kanginga na bwaki na Nouveau Testament ba pesa kinga wana na bwaki na tiki na makambo wana ngalobi eza biloko balobaka Saint Esprit nde zoli ngezwanga na zoli nga biloko ete donc pour dans na ba image moko boye pa na biso na Mbushimai bato moko bandoko lata ba robe ya rouge bato lata ba robe bazokota na moto bazosambela na bandoko benga ngo ba to malemba donc pisa malemba bandoko sambela Nzambe ga ya solo mais yebo bazokota na moto bazosala biloko mais ngai tellement que na niveau piso to zaki ba jeune na bandoko mona biloko ngo bien te donc tant sikoyo biloko wana ezwingai na bandiko tanga psom na sentir puissance ya makasi na kati na nzoto nanga na bwaki bible na biloko wana bato malemba wana o bakotaka na moto wana ezoni ngezonga na bwaki bato bazoni nazo biloko balobaka soki Saint Esprit soki ni na bwaki na lingaki ya moto wana ezaki na 1982 donc etikali nango ba jour rebelle tout ça jusqu'à 1989 c'est le moment où on a balaki moi sinanga maman Gel hier abandaki kosambela na ye abandaki kosambela azaki na 16 ans 17 ans de na ko s'intéresser na balaye tant on a na balaki papa na ye exigaki ngana bandokende prière donc d'abord tant on a zoni ngana balaye ngana zaki na Kinshasa na kimbujuma na bandoko sa makana ba diamant tout ça tant on a ki na fiancé ye ya bandoko sambela ma bandoko mona mingi bandoko mona mingi mais ngande na bandoko lata bilamba moko ya ba homo na biloko ndimo lati ko tu lati très bien mais ngana bandoko lata biloko moko ça ba pli moni ba pli na sima ba pli toi na pli na liboso faut toujours comprendre bien que vision no penza ute pa maman donc mais il y a solo parce que yé abandoko sambela liboso ngana za mopona mi ndenga ba bisaka ba 1982 yé pas avec mopona mi pe Nzambe yako sala ki a 5 sur place moko poto sala mosala Nzambe tant sikoyo ngana sali que ngana bandiko na ina bala ye bango baboyaki papa boyaki bon na ndenge na bandako lata na ndenge na salaki na ye ba bia o mobali ya monanika aza ambiaser aza mto sida tout ça donc baboyaki nga ye pe ba ibisaki ke aloba ke azotanga na ngape bon nazongi na Kinshasa nazongi na Kinshasa c'est par après tant hier atikali nde Nzambe ko lakisa iba mibali belé alobi kaka mobali wana yaki wana mususwana nde mutako wana ambiaser wana ebisi mama na ye abato kisinga ka mutu wana lata kabisa wana kende mutako pala kubala bia na sazongi na Kinshasa talobi bon soki nzaka makambo Nzambe kozonga tanga pe na ye ko kozonga na ye na quartier na bango nde bakisinga ki batikali kolota yo kotoyo tango bazalo lobaki yo Nzambe to ba fashion na motema basalo ndeni
Bonga na zaki na ngamu moko païen est-ce que ngana yeba kina ngate lo moko tenga na mona ina ngaka lenga na zalaki wana na ba greffe na ba womo ko na ndoko be ngabundi womo bundi womo bazana ba womo biloko na mandoko teka ba bilamba mandoko teka ba bilamba na zo somba un petit peu loin na zo somba ba bilamba ba womo donc ce qui na ke kuta ba Victor na zaki ko tambola au moins na tiki na tiki enzo na tiki a vie alati ba chaînette ya ba komi bundi womo ba donc ce qui na zo ka Victor on ba zo la ndanga ko batala na zo la ta botaleza pour de ba débrouiller na ngana zo na ngambongo na ngana zaki na mwana mukela ba débrouiller na jibambongo tout ça donc na zo lata ça va tout donc na zaki vraiment ko lata en casse sikoyo na zo mona ngo faire ndela ba ndoko lata wana ye moko ko lata no okoke o che sentir moko ya do na kota na ba kompote la biloko on comprendre parce que ça le mwana mondo sikoyo sali sikoyo OK ce qui na ke inga zo mona bien okomona donc mama bokilo ko yeso okomona na ke na ngana na baba mwasi na lati na nga donc bizarre to maboko na tiki yango na lati bo ba chene nga zo mona ngo bien donc zo mona moto so kaza pa ye donc zo mona ke koye panza me des ai bandela mayeli na kolo bakande ngana donc tamba bina na kazo lata balo bina na ki muto aza pa ye wana kutunga na yebite ba yebo sanga après quand na sina bali ke ba boya ki liboso po bo na boya c'était comme ça que et ko sala ki na ye ko bala zo mona donc koye bana nzambe bandeli siko tanga na bali tant na bali de papa ya mama va manger la zaman vivant a ebisinga ki faut banda ko kine pe na prière si on a la betele du solo na bi menga na meka ko sambela na 1982 na Kinshasa na ba somo wana biloko moko isala kinga bizarre ya la puissance wana Saint-Esprit na sepela ki na motena nga ko sambela te ko biloko wana ko zwanga ya no bi me biloko to lukaka yango wana oyo zo buya wana ya no te ba to lukaka présence à Saint-Esprit wana ko za na Saint-Esprit bien na bandi ko yimse ndenge biloko wana isala kinga donc tellement que na kasa wana ba yeba kinga que naza moto ba homo moto ba greffe donc na bandi ko kasoni ko sambela nde na bandi ko kende ko na prière tant bango baso kende na baso kota la temple songa na za na ngambo na nzela na zolanda prière ce qui moto azoleka na bomba ni po ba mona teke homo akomi ko kende na prière donc nazo bon na robanga ndeni te nazo mona supérieur quoi nazo mona bato bazo samba net bazana nse so toza likolo tozo mona ko samba net biloko moko ya ba papa quoi donc zo mona donc ngata bazo samba ngala ke so ko moni omo apapolo ba omo ko sambela to to mona ko sambela ngoka ndingwana donc ko ke na catholique okei opesani rendez-vous okay okutani na mwana mwasi kuna tout ça donc eza ko sambela moko à l'hôpital donc ko sala ke na minute wana nde na humilité muke na kokota na kasi église mais nazo fanda kana suka mais na humeli na ngati na makamonza donc to sali kaka neti donc quand to sambeli to sali quelques jours na bandi ko to sali kata ba ye mois 2 mois na bandi ko sentir biloko moko bizarre on mala ko yebisa yo on a voulu que tout sala na bengisa bato ebele baya na kobetela bango masolo po bato ebele bazolito na wale sango auti wapi tout ça na uti na Angleterre ba tout moyeba tout watu na wale sango uta donc komba wale donc et ko sala que 2 semaines kaka 3 semaines une semaine 4 semaines na ye ko sentir le susu andinga Mozambique dans le sentir le comme mais ça c'est quoi ça il le connaît dans sentir baramoko na bandiko yuko ndenge biloko wana banda ko sala kana 82 dans sentir uzoto bien de bakei baramoko bacheli sona mai tozu batem tozongi ko kota kana kati ya ndako tanto ko tina kati ya ndako tolala na butu na moni neti mwana moke a côté de sona kati ya ndako ayebisi ngai wana eza vision ayebisi ngai ke ndenge eza boye batindi biso tozwa bachaînette nyonso bozolata wana bachaînette babiloko nyonso bozolata wana na mwasi na mpona sombelaki mpe mama angele bachaînette bakomi angele ya tout ça e wango yanga bakomi bunje omo biloko ya ndenge wana bachaînette minene alata ba 100 grammes biloko ya ndenge wana basa 50 grammes osalisa onga bachaînette donc ekosalaki
zamba lobi ke ba chaînette wana ezo sala ke soko la chozo sala orgueil ndemo za wana za musala nzambe zamba lingo orgueil te la tini biso to ba chaînette wana bazo ba chaînette wana papa na surtout ka boza vision na tala ba chaînette wana za teti lelo akenda nango mais ba ibisa kinga te ki ba pala ta chaînette mais ba isanga ka mutu suka loti chaînette na cha bombi mbongo problème ezate et soka la ti po amila kisa wana ndema be boy po batu ba mona ndemo za machine to moko simbi kuwa boy ba kuwa wana ya minene wana zo sima kuwa bozo sima wana loboko pona ko sala présentation quoi to ba mona ki ya lati bon donc zamba bominga siko ba bilamba nyoso zaki na moya wana minene wana ya ndenge ba drôle des choses to ba ndongo ba drôle des choses to ba biloko ndenge wana to bilamba nyoso ne pasuka ka ya moko fandi boy pasuki fandi boy na sete pasuki to nzambe ye moko pasoli yango ye moko zomona va façonner à travailler et c'est comme ça que la bandi ko s'intéresser na makambo nzambe et tant la bandi ko s'intéresser ce qu'on a makambo nzambe ndeye ko sala que jour moko kana kacha prier kana ba début wana pona somba kina nga biloko na ngai ya daku eba ki bakinwa ya liboso ezaki soko lingo bala faut somba biloko ekipenda comment ça va beaucoup taka biloko déjà sobongisi mais ce qu'on a bongisa kinda kuna ngana ba biloko ba pa matériel ba kai ba bimba matériel ndenge na ndenge et ndeye ko sala que na minute wana jour moko tozo sambela kabo ina kati ya kilte ezaki veillé na boto na moni susu bazo bisanga na lito wana bazo bisanga na lito na pesa biloko nyoso na ndako atali nazo mona mutu te et deuxième fois ba bisanga na pesa biloko nyoso na ndako na yeko yoka ke ka Jésus Christ mutu nazo ba pesa nga biloko nyoso na ndako kana boto wana na ibisi pasteur Asakufa pasteur Kalombo Daniel ezaki esprit qui s'appelle Kala na Bushman Kalombo Daniel Tokei Balamoko nazui mutuka ya frère na biso mususu raison pour asa kofipe camion na ya munene Tokei na ndako na butu mama je la tika na veiller les Tokei ce qu'on a quelque chose la biloko nyonso ndako ba pareil ba biloko ba tout tinda ko kavi akena pesi l'église c'est comme maman aroba ni tango ni na esa qui était tant ce qu'on Tokei na tombo na ndako tant ko tina ndako ko tinda ko esa vide ndaba ndiko ba yibi biso na lite ba yibi biso tetala de kamwa na sali tande ba yibisaka na nzambe mais le kola ya yeba ki déjà makamwa nzambe tout ça vanga bandi ko kumisa nzambe azo sambela abi voilà nzamba pampo de biso ngaka kasai ko tu ya ko silika ndi ya monde sala ki que nzamba yebo yibisa biso troisième jour que bon pona eloko nyonso loka eloko nyonso ko dingana pesa yo bon na pesa yo pona eloko yo sali o respecter parole nanga bon le kola période wana biso to yeba ki ngana pesa nzambe te et bah qui n'a pas habité qu'à s'en dégainer tout ce qui a biloko moko apamba na $5,000 ka bike ce que ça $50,000 et ce que ça dégainer na ka voiture moko tout ça donc après 6 mois donc 6 mois wana toujours sambe mais toujours la lançabilité et pour ça que le bon de ceci là qui les amba pour pesa ngai bongo wana kana suki na 2 semaines capable ya ko débrouiller na mutu wana to bandi ko mitu na manger to salaire to ngato senga ta mambongo ebele ba million mais to ça to 5 mbongo nike donc c'est le débit siko ya koyeba ministère nzambe azali nzambe alobaka nzambe asalaka tanga monika ke loko wana eye ko tinda ngana linga nzambe makasi eye ko tinda ngana pesaka donc des informations moko nzambe asalaki nga à partir ka débit tanga pesaka biloko ndako mais nazana domo ko libéralité za domo ko na botami nango eza donc mbotami nango na ngamona mutu na pasi te nga na mona na mbongo na valeur te wala ezali ne na mbotama nango mais tant que na zui bon nzambe nde ye ko kola sikoyo comme siko makasi de à partir du moment où on est comme partenaire ce qu'on a quatre églises na comme partenaire na comme na ngato salisa na mbongo nanga na zui aider église na mbongo nanga to yoko lobake to senga eloko nzamba yako pesa biso eloko wana ka dans 2 semaines na monde na yeko comme partenaire na kati ya l'église comme partenaire dans cette église donc na bandi ko sala musala na kati ya église pour aider tout ça mais nazo lingana la kisayo place pour makambo ya bonzambe ya musala nzambe ko koma donc il ko sala que tango mana komi ko kende na kati église tango bazo sala louange na kati église bazo louer na kati église ngana zo yokana na ndenge mususu ngana zo yokaneti kolela nazoka neti nabina nabandi kobina nazoka neti nalela nami bamba na se
donc okomona bilamba nanga nyonso soki nakende église bilamba ebebi nakamati veste na pesi nakamati sapato na bwaki na se nazolela nazotuna bato est-ce que biloko oyo nga nazosentir biloko ozosentir yango bango babi me yo ozosentir ndenge nini nabi me nga ntango bazopesa louange wana tala ndenge nazosentir tala ndenge nazoyoka chair de poule nazoyoka bien nazoyoka mposa nalela nazoyoka napesa biloko okomona okamati mbongo nyonso opesi okamati veste opesi sapato nabi me nako bandosofrir kabwe nakimi église ozomona nakimi église nasali 1 mois libanda nakendeki église te nazobanga sikoyo ntango bazosala louange ata ntango bazoteya ntango bazoteya soki moto wana aza makusho makasi omoni na mibambi na bandi kolela nabi nzambe nalingi namona yo nalingi nasimba yo nakamati bilamba napesi veste eloko nini ezosala nga boye ntango sikoyo bafrère bazoyama nga nakoya so na église te parce que biloko nga nazosentir bien bozoloka yango te nga nakokende so église te nde naye komona sikoyo debi sikoyo ya ministère oyo ekobima ndenge nini nde naye komona sikoyo un ange de Dieu ayi koyebisanga kabundi lobi na stongo na ba 8h okomona bato moko boye bakoleka bazoyemba bato batetela ngo bazoyemba un chef coutumier baza na mbunda moko traditionnel bakanti bakoinsere mbunda wana bomona ngo ndenge ezali mosusu kote eza na kati ya ndako awa mbunda moko traditionnel bayembaka yango ba chef coutumier donc balobaka bazokumisa chef coutumier ntango ye azotambola bazokumisa ye bazoyemba batambolaka de village en village na babiloko wana eza biloko traditionnel sikoyo yo kosomba biloko wana ntango bango bakoleka yo kopere bango somba biloko wana yo sikoyo banda koyembela nzambe olie koyembela nde bazoyembela chef coutumier wana yo sikoyo koyembela nzambe ozoloba baofe o nzambe asala na baeli na baélysée na bamoïse na badavid yo ozoraconte neti histoire ozoloba ntango sikoyo oyoka oyoka biloko wana ya manifestation wana na kati église ntango bazoyemba oyoka esprit wana ezotinda yo sikoyo obanda olelo mibamba na se ozwi ngunda wana oakompagne sikoyo na instrument obandi sikoyo koyemba ntango yo koyemba okobanda koyoka sikoyo bien nga na nzambe nakobanda kosala bamanifestation moko na kati église et c'est comme ça que naye kosomba na ntongo nango sikoyo namoni batongo bandeki nalandi bango na coopérer bango baboyaki balobi biloko eza traditionnel eza biloko toyembaka de village en village na coopérer napesi bango mbongo ebele napesika bambunda wana na batiakatiaka nasombi yango nake nalakisi paster nanga aza vivant paster kabamba chunza il est vivant jusqu'à présent na expliqué ndenge na moni ndenge na yoki alobi te il n'y a pas de problème yaka na biloko na yeke na en église sikoyo ntango nake na église na période ya louange na yoki sikoyo puissance wana ekitelinga mpona banda komibwaka na se nalelaka ale nazwi mbunda wana na tiango na kingo napusani pembeni instrument nde place miracle ebanda ntango na bandika koyemba nazobeta eloko yango nazopumbwa nazoloba nazomona bavision batombe ebandi tombe aguérison ebandi na kati église réveil yango wana ntango sikoyo eloko yango ebandi nakena ndako sika motu nayembi bo nayembi ata koyemba te nayebi ata kobeta eloko yango te omoni neti maboko nao basimbi yango ozoloba biloko moko ozokomprendre te nazoloba baofe ntango nazoloba baofe o david asala ata baélysée eza neti nazovivre yango sikoyo nazoraconte yango histoire toye kosala sikoyo groupe na biso eye kokoma sikoyo ke tosali groupe na biso groupe muyenga wana eza banzembo biso toyemba bato ebele bazwaki yango awa basalisali yango babandi koyemba yango partout dans le monde biso toyemba yango apati ya mbushman na mbunda na nga wana nyati sikoyo moto so azobeta mbunda moke bana basi bazoyemba nga naza na mbunda tobimisa bakoba nzembo ntango ya yuda waniweyo masiya waniwe yesu nzambi wadinanga wanye mulengelengelenge wanye yesu wakwenda nenda lesa yoyo lesa baba lesa yoyo eza biso sikoyo na groupe wana sikoyo ntango tobimisi sikoyo groupe wana groupe ekomi na succès makasi sikoyo bakino lokola bango batimbaki bazoyeba bayibi banzembo na biso wana bazoyeba bachange yango bazoyemba yango bazosomba bango babanda biso tobanda okipe te so tobanda komisaka babanda bomi na biso kaka koyemba ozomona donc masiya wani butumbi boye bawachishina masiya wani donc banzembo wana bana babimisi yango bana mosusu bayembi yango bandi koyemba yango donc ekomi soki bazosala campagne d'évangélisation
soki Kabundi wale sa yete na groupe wana campagne ko simbate et bazo benga na ba église mususu nazo kena mbunda nanga wana soki nazo yemba bato bazo kwela ba miracle zo salima et cet esprit ezwinga na dimension makasi na bandi ko sala ba miracle avant na banda koteya na bandi ba miracle bato ko la ma guérison ba kabozo salima réveil ya somo et continue église na biso to fongola ba assemblée belé kaka na ngai bala moko na bandi ko évangéliser si ko de ko sala ke célébrité comme makasi zo kaneza bazo préparer nga na musala na ye to kaka na bangunda wana soki nga na ke ko yemba ta na village ata na mboka moko boy to kenya ba Afrique ba Lubumbashi la Zambie to yena Kinshasa oboye na yeko to na église na biso ba aseka pa ba mukuna o papa mukuna passer mukuna aseka ayebi na kiaki kuna yaki awa asala au moins 3 semaines azo yemba nazo pesa ba témoignage église on est tonda to sala au moins 3 semaines kuna ozomona donc na ya va passer quand 15 à Mbere ba yebi tango azo ya zo mona bime Kabundi wale sama Kabundi ba ho ba yebinga mais tant ce qu'on azo yemba mbunda na ngala na bina bando ko ba lesa mukatampe lesa wangu lesa ndesko ba pesinga kombo Kabundi wale sa ya Claude Bunga Kabundi wale sa nde bandi ko renye yo zali na yo musicien na koko bonde le pona yo te yo zakakache yo zanganga na koko bonde le pona yo te ngana zo bonde le kapona bato bazo banga Nzambe to na to ebi musala to sa to invité Jésus-Christ ayaki pona ba pécheur ngana zo ki problème ya wera ayaki na bonde le pona ye d'abord bazaki na mutu moko akufa ki soki kitambala na somo ko kitambala azaki secrétaire na ye ayaki awa na bonde le pona bango na pesi kitambala na prophétie yo za na esprit de mort wera yaki abi papa soko ko bonde le pona biso to na problème boye to bonde to za pena ba vutuma makasi na bonde le pona bango tango ba kei na bisi kitambala wana zonga mazonga kite asali kaka 1 mois akoyi kaka na kati ya ndoko na bango na kufi donc ba bengi ngata na kei na bi message ata na sambeli ko to a bouger et bangisi ko to ba tebele na yoko kide na bonde le pona bango aya na bonde le pona ye eza na makambo to solo lakina ye eza na ndenge pa mi pesa ke pa Nzambe azo sambela na ye et puis ndenge azo sambela wana na koko yebisa yeteke tika musique kamba na moko ponga na kolesa yete sala boy eza na ba musicien belé na bonde le pona bango ba musuba ko sambela ba musuba mi pesa na Nzambe na ye pona ba pécheur eza la ba kache eza la ba nganga ngakutu na lingi ba to ndenge wana ba nganga tamba zo bongo na mitema esengo eza na kachalola ba to ba yebi Nzambe te ba zo bongo na inga za évangéliste azama kila ba évangéliste na koko kende kutu esika ba melaka diamba na kei kuna na évangéliser bango na yesi bango kombo Jésus Christ bango suba tiki diamba bango suba tiki masanga donc musala na ngai yango wana bato ba bongo na mitema to to musaka mono na note ba place wana ozolo pa mono na note na koko kende mais soki ezaka pangambo ya ke ba filmer mais na kenda ba place ebele na kobondela pona ba païen na kobondela pona batu ko fana ba milia batu na kenda ba place on ebele mais tango ka ba moni wera yaki na yebi ke bato musuba monika ke peut-être ndenge wera ye peut-être ko sala soki ndenge na yebi tende ba jejaki ali ba bandi ko mixer ndenge ni ya yeba na wera ndenge ni wera ke donc ba ko bimisa biloko nyonso ndenge na yebi ke na zana puissance ou l'équipe puissance ya ba puissance nyonso eza Jésus-Christ de Nazareth yende nazo sala musala et puis tango nazo sala musala na tala kama kelele wenzete ezale ti yozo na mutu ko zo tamwisa mozo tala kana rétroviseur okosala accident yozotala kana sima ozotala kana sima ozotala sima bazoloba na sima kuna ezama be bato bazoloba na sima ezaba bazangisa yo ke liboso ozomona ta mwasi ya l'autre ba yebisaki ba muto atala na sima te mais tango mwasi ya l'autre atalaki na sima kombongana ki akomi mungwa atikala ti lelo donc tango yozoke liboso ata ndenge ozali boza journaliste soki mosala esali basuccès ebele bakokoloba makambo ebele mpo na yo mais yo bombisaka mosala na yo tia qualité na kati ya mosala bomba mosala na bonzambe kende liboso kotalaka makambo ya nsima te mpo toza na mokili satan oyebaka satan mpe azali ntango nazobondela mpo na bato bandoki bazali oyo bakanga bato bazali nazobotola bango bato mosusu baza na esprit moko ya jalousie na esprit moko ya mabe biso nde tobandaki liboso ndenge nini ye ayeka na nsima bakokocrie babiloko mais soki oza na bonzambe kokipaka te eza makelele ya wenze yo tala liboso po ba sacrificateur pe bazalaki ba pharisien bazalaki parce que bazalaki pour empêcher Jésus-Christ atalaki ba mota ke liboso zamba pambola donc c'est ça balobi eza makelele ya wenze est-ce que bondime tote pa yalobi eza makelele ya wenze mais balobi mingi osalelaka oza na campagne moko
ou bien na groupe moko au sale la kabango que baya ko témoigner makambo ya lokuta na sima opesi bango mbongo wana peut-être na yoki na monoko na yo soki ezali makambo ya bonzambe penza ya miracle penza ezali Kabundu Alesa et puis na musala Kabundu Alesa azosala na bonzambe miracle ezali Kabundu soki ezali akisi ezali Walesa yoka faut yoka na bien olanda bien soki ezali ba miracle ya solo ezali epa na ministère ya centre de recherche spirituelle na Walesa ministries ba miracle ya solo o muto ko kututete donc ba miracle ko te pa na biso elala kananzala pondé na fani no boy soko ke na église boko kuta ba miracle zo salima pona kati église na biso na ba mama bazo sala ka ba miracle bana mike bazo sala miracle na bana 6 ans komona bonde muto ko ikuna sanzi au nom de Jésus-Christ ko Jésus alo bande ngwana que muto sa kondimela ya ko tialo boko ko benga ba demo ko chama boko na malade ba koyoka malamu et par la biso za centre de réveil spirituel tout le monde va au Saint-Esprit et par la biso ba miracle là en désordre tout ça que tu n'attends wana ti pour zambazo sala depuis kala donc là ce que toujours sala toujours sambela pour mutu to ko kende jusqu'au fond tina bana bango boko mona ti ba ndeko na ye boko mona ti ba mama na ye na ba adresse ozomona biso eloko to zanango ezaka ko aider batu donc ko bondela pour mutu azangi eloko to aider ye mutu akoya azangi eloko ata azangi na pota monene to monde pona ye to pese bon pa ke na kosalisa ye ta yoki malamu alpota pe karuki avec madame kuna kutu masolo wana to lingutu koyoka moto wana za makelela wenze biso tozo sambela Jésus Christ soit na bombe la miracle na biso ezali ba miracle moko ya bien ya poli ya poser soko tali ba papa baba na kaza de mingi bazana kat ba papa Nicolo bandimela ministère na biso ba yeba mona bozo bébé donc nous sommes pas là on les a il faut ko déclasser alors il faut que déclasser pour commis presque na soka il y a école ministère il y a intersection na yo école na za ndengeni. Donc école le ministère pour la carte intercession de na bisaki OK batangi saka miracle te pona batangi sa mutuke soko sali bo miracle salemi sala bo po miracle salema wana za so bonzambe te et le quoi liboso na ko sala zaka transmission spirituelle cela veut dire tant aux bon de la muto ko ya onction na tele mutu loboko aji bonzambe onction na za na ngopo onction za transmissive ezala ti mafuto tele mutu maboko aji yango abandi ko sambe le po abanga nzambe na bandi ko lakisa siko ba principe ndenge nini boko ko tambola na bonzambe ndenge nini boko ko salaka musala nzambe mais mingi mutu azala na makolo pona ko apprendre pona ko mona nga papa na bango ndena zanga cha ko sambela et puis ko landa ba discipline o ngana zanga cha ko pesa bango ko sambela mingi pona ko bomba ko charger batterie parce que tant yozo bonde la ozo ko se décharger il faut ba to sambela ka mingi ozo sambela mingi ko matisa dimension en foi à partir de Saint-Esprit nde bonzambe nyoso yango wana donc au bana zambe ko landa directive nazo pesa bango mais mingi soki muto azu bonzambe azana Saint-Esprit ko pesa pe directive mususu wa ko kiko sala pona ma miracle ozomona donc yango wana nde to sala musala nzambe nazo tangisa bana nzambe bazana na makolo nanga bazala asidi bazana discipline yango nde bakomona gloire nzambe ko se manifester na kati ya musala wazo sanzama pambola. Merci balobi bozana na discipline yango bomona gloire nzambe to komi presque na soka émission na biso papa pa biso noto kabona oloba nini na ba nyonso bazolanda programme et surtout na bana ya Angleterre. Donc on a aussi en Angleterre, en beauté, en Angleterre en général, en beauté particulièrement en général partout dans le monde. Dans le cas qui est bon, on a tout le monde a battu belé à Londres, battu à Manchester, battu belé parce qu'il y a un qui s'est côté la biso. Na il s'agit vraiment que Kalaming était en voyage à Londres. Kalaming était dans un bon sapon à Londres. Dans un peu sévère beauté na rosa à Londres. Kalaming était donc au fond d'aller na organiser campagne à monene à Londres. Voyez bakende na za voyez na bombi nzambi. Ceux qui vont se bombi sans âme mais ils sont bombi nzambi na tiemukaya na bombi nzambi pe na kokufa pe na nzambi donc ça va pas mola bino na nzambi nga koloba te boza béni au nom de Jésus Christ amen. Nakanisi bolandi mosali nzambe pasteur Walesa bolandi boyoki en tout cas pour l'Africa Vision tous en commentaire te na système kabino boyebi nouvelle collection
tumbaka boti olandi walesa beta lisolo na système kabina boyebi ozozi otiki kaba eza nani ya nzambe aza na bino nzambe awalesa balobi nini yo nanga tokende église tosambele pa nani walesa. Merci beaucoup. Charisme. Merci. C'est un charisme, le charisme. Charisme. C'est un mukaya, le mukaya. Mukaya. Charisme. Charisme, mukaya. Mukaya. Merci. Merci. En Betty Sky, London City. Omer Yebesi. Yoka ndenge bana bazali kozela. Émission Oyoya. Africa Vision. Émission ya bana ya boka. Africa Vision. Tolandaka ba information ya kadia boka. Na mosika na pembeni tozali ndeko yoka yo. Na ba TV internet tozali pe kotala ye. Message na yo etambolaka bipai na bipai. Omere Yembese na kozela pe na mona émission oyo ya Africa Vision. Émission ya bana ya boka. Ya bana Congo. Africa Vision. Africa. Information ya kadia boka. Culturelle, politique, éducation, la musique, religion, santé, publicité, bas conseil, pena sport. Makambo nyonso elekaka c'est na Africa Vision. Ozui otiki ezali ya nani ya Nzambe. Africa Vision. Vision. Émission ya bana ya boka. Émission de aboyenga o. Africa Vision. Golgotha. Information ya kadia boka. Didier Kalo.